Oui, bandeko, bana Zaïre, bana Kin, l'heure est grave, il est temps de faire quelque chose. Bana Kin, l'heure est grave, et puis l'heure a sonné. Immédiatement, il faudra faire quelque chose. Toza bazoba na bango te. Toza bayuma na bango te. Botelema. Botelema puisque trop c'est trop. Félix Tshilolo akoki kosakana na bato boye te. UDPS bakosakana na biso te. Mboka wana, mabele wana ezali ya biso tu. Toyei kotika bango te. Est-ce que vous vous imaginez une seconde, ennemi na yo okolia na ye esika moko? Bato soki baza baennemi na bino, bokovanda na bango, bolia na bango esika moko? Bomoni yango emonani mokili mobimba. Toza baidiots na bango te, toza bazoba na bango te. Na Nations Unies, Félix qui est le premier à accuser le Rwanda comme baagresseur na biso, comme babomi na biso. Donc en gros, il accuse Paul Kagame d'être notre ennemi parce que c'est lui qui dirige le Rwanda. Soki lelo Rwanda eza kokota na Congo, armée na bango eza kokota na Congo, eza kosoutenir M23, c'est Paul Kagame. Derrière lui, bamultinationale. Il fait tout ce qu'il veut, aza koagresser mboka na biso. Et Félix l'a reconnu sur la tribune de l'ONU. Mais tala bango wana na coulisse, baza koyambana comme bafrère, ndenge amibengaka, comme basœur. Mwasi na ye aza koyambana na mwasi Nyakeru, aza koyambana na mwasi ya Paul Kagame, bazolia ensemble. Ye mpe Félix Tshilolo azoyambana na mentor na ye, frère na ye, Paul Kagame. Ndenge nini bakojuger biso na mokili? Ndenge nini niveau international bakojuger biso mpo tolobaki nous sommes agressés par un pays tierce qui est le Rwanda en face na biso? Ndenge nini bato ya mokili bakondima bongo? Sikoyo biso moko bana Congo, bana Zaire, bana Kine mpe bozotala, botala Félix, ye wana azwi susu avion, azongi mpe pepele, akiti na aéroport ya Njili, et vous ne faites rien. Botelema, s'il vous plaît. Félix aza so mutu te akita na aéroport ya Njili mpe aleka bino wana na bachango, akende ti na cité ya oya na ye. Faites quelque chose, boleka ye, boleka ye. Quelle sorte d'humiliation? Bolingi tos'humilier te na niveau nini? Ingeta. Makambo nayaki naloba na bino ka yango wana. Il est temps qu'on puisse en finir avec lui et avec sa famille et avec sa famille politique. Ingeta, ingeta. Natiki bino wana. Ciao, Nzambe apambola bino.